Maître. Lui, il va payer ce pouvoir à 7. 7 chefs coutumiers va payer un pouvoir, va continuer dans le tour, on a parti à 23h, tu mets Mbunda, tu mets Mbunda dans le village, va payer un pouvoir ancestral. Dans le village, où il y a un envoyé. Le monde de notre route qui est là, Satan a un énorme côté à payer sa rabat. On peut y aller, on peut y aller. Et le monde de notre route qui est là, on est salaki arrive, pour la qui dans le monde on est salaki ni. Dans le monde on a la bande au réglera. Dans le monde on a réglera des fois les 15 dans les 30. Vous aurez réglé. Nous avons réglé dans ma soeur, on a réglé les 15 dans les 30. Maître. Nous avons réglé ma caméra, on a route dans vous aurez réglé dans ma soeur. Oui, ma kilo on a réglé les 15 dans les 30. Marie-Jeanne Bolo, le Marie-Jeanne on a Ozoloba. Parce que tu as un musicien fallait pour pas aimer Marie-Jeanne Bolo là-bas avec ton bâti. Ils ont les mêmes sirènes on a Ozoloba. Tous les Marie-Jeanne Bolo les musiciens. Les sirènes, ce musicien il va maintenant Ozoloba on Marie-Jeanne Bololé, on Marie-Jeanne Bololé à bas avec ton bâti. Les sirènes papa n'est en fait pas bien avec la combo ya Koro danchi. Musicien n'a biso mo ayemba le baki. Ils allaient les nayo Maria Valence et parce Maria Valence on a eu karana yende azali maman ya bademo. Le qui me sengani pour le sacrifier ba tu vas pouvoir te le gars to zoa tiango. To sacrifier ki ba tu ba kufa ki ba kendaki. Nani biso ba tu mundi ba to ba ni kimbango yaki pour ko sauver ba tu mundi pour sa nation. Les andengwa. Mais la carte spiritualité ya coutume nde makamno c'est toujours ça la te fait toujours loka ezo kene na ngomba la moko à l'aise ma pour la monde ya magie to utaki ebino beso le bébé porte-monnaie magique porte-monnaie magique existe raté porte-monnaie magique ezali niki manga maître spirituel et na monde utaka na ngozaka yo mo maître spirituel ezali niki na temple na yo loko bon pasteur ya ko zon ko diate pasteur azoka pouvoir lendo pouvoir ezali le lendo et ya ko ya epana biso ko na maître spirituel ko ya chifumu nazala posa na ko makomunaka nazala posa na sala ra miracle ba pasteur obayaka ba obalwa komba Jésus Christ apamba ça la différence pour mutu alobi komba Jésus Christ de Nazareth abengi le vrai Jésus abengi force de Jésus Christ de Nazareth mais mutu akolbono de Jésus apamba Jésus auto pesa rabango eza Jésus o benga na komba antichrist va benga na komba Seigneur ça na seti mutu na catholique azali Jésus oyo so mona bébé o Marie asimba il y a un combo ya Jésus OK pour ça la cet esprit na ni aso kotanga tanga penza ba comme peut na cet esprit o ba représenter la diable dans na 24 veillard na bango ba descendance na bango après tout bandi ko kita pour esprit o bazana mai bazana mupepe bazana moto batambola ba baza esprit mo baza ni ki mana mabele pour ça esprit o bazana na enfer ba ya po ba ya na mabele ya bango temps les chefs akamba ba église azana même ndimi ebele ba o bandimara ye etaki nzambe bangoka ba o besoin ndima etaki prophète bangoka différence nezana o azasiko kala o asiko différence nezana baza religion moko o kala ku fatike différence peut être différence c'est ce que église kimba c'est différence parce que non c'est comme si zo o azana minicho tenga bina ko so ko ya na ko ya ke maka asande nzambe te obanga na banga muntu te na ko ya ke asande nzambe te po musuka lo baka nzambe na bi e pa na landa nzambe te adingi bango makamno so bolobela yo fo otosa yango na bato bakufaka yango zo mona makambo mabe et pour chaque démon de moi ça na comportement na ye azamwana motote po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mukondima atako babakolaki mafuta na musakolima lelo ya yobolingo bateli le nazarien lipamboli oyo mona na katempeni mama kantelobi kolabye mapapu masope mafuta tokokesitana longo na nzambe oyo babenga na makomi Ifada, thank you Fada, charme fidèle, internet, balan d'union sont toujours à Bouzora Libakou,
ya kwanda biso na kati chaîne abino ya Nazarien TV na cadre émission abino Table Sainte vous a présenté par votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Je tiens toujours à vous remercier d'être branché sur votre chaîne les Nazarien TV. Je dis un grand merci l'équipe Mobimba ya Nazarien TV. Je dis un grand merci à la servante des mères boss Mama Tiffany Mokwa pour la confiance au Pessinga. Je dis un grand merci na Jiras Oza Sima caméra, pourquoi pas na Alain Kiakala Lobo Konzambe Oza la régie. Les Table Sainte nazana maître magicien tozani na kata plateau na kombo ya fumu il est au soin tout simba vraiment va point ébélé na maître magicien tozani awa. C'est avec lui nous allons nous entretenir tout au long de cette émission. Nancy na Jiras avant de présenter invité na même colon Nancy na Jiras a tiré vraiment cantique ou vraiment modifié bana nzambe le sako mokonzi la servante de Mama Tiffany Mokwa et puis on se retrouve après cette chanson. Alléluia. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. Sakat. Sakat. On y va. Ah. Salaboy, Salaboy. Assis sur son trône, Salaboy. On y va. assis sur son trône, Encore. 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 Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. son trône, Yesu azaya kofanda. On y va. assis sur son trône, Afandi, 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 afandi. assis sur son trône, Fandi saye, fandi saye, fandi saye. Nazo mono te tika Yesu afandi. Afandi, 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 afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. sur son trône, Afandi, afandi. Salaboy. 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 Gatela Yesu le sako. On y va. Gatela. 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 non sans comme un bronze, Gatela. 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 non sans comme un bronze, Kaka. Kaka. non sans comme un bronze, Yambalo ya daba ministre bakokata. non sans comme un bronze, Nazolo bakatela yelo sako. Katela yelo sako. Katela. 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 non sans comme un bronze, Nazo mono te. Nazo mono te. Nazo mono te. Nazo mono te. Salango bolo. Dose, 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 dose. Tolobi à Touro. Yoka. Merci. Tolobi boye. Yambaloyo. Adaba ministre bakokata. comme un bronze, Adaba généraux bakosala nini? non sans comme un bronze, Nalobi adaba ministre bakosala nini? non sans comme un bronze, Adaba président. non sans comme un bronze. On y va. Katela yetoke. On y va. Voilà, le Bishop, c'est un plaisir de Philomène Mukwaya Motema Bivas de Yomo depuis Londres. C'est un plaisir à trois fois boss Jack Pro depuis France de non chaque vraiment salut vraiment plaisir. Non si on a Jiva Soza sur ma caméra, à fond la caméra là présenté le maître magicien. Bonjour maître. Oui, bonjour papa journaliste. Santé de nini. Santé vraiment qui mène en ngolo nzambe. Nzamba obati là. Azobati la vraiment très bien. Yo fumu ndimara nzambe. Kasi nzambe asali l'esprit nyonso to eza na mokili. Faut to ndima, soto ndimi ete so eto vivre te na mokili. Faut yeba na grandeur na ye. Eza ndima. Ok, merci vraiment. Moi, mon gentil, c'est la première fois que la chaîne habituelle les Nazarien TV. Moi, mon gentil par rapport à Bakno sur Bazui, Bazili Bakwa Rolando en ce moment. Oui, comme on a réalisé Fumu Kabula Rasei, nazali chef
coutumier nazali na pouvoir ancestral par rapport à na monde na utaki ya magie ba ndako benga na kombo ya maître Fata Ousmane naza source na monde ya magie te na autozo pouvoir ancestral ba pesinga na 7 chef coutumier na village na minutes on a commis na pouvoir ancestral ba pesinga na pouvoir na comme chef coutumier différence ezalaki ni na monde on a utaka ya magie wana nazalaka na kombo ya maître Fata Ousmane nazalaki malembe non lozamba maître lui va payer pouvoir à 7 chefs coutumiers va payer un pouvoir va payer dans nzungu na partie à 23h tobeti mbunda na village va payer un pouvoir ancestral na village oyo ka kinza mvoete est-ce que ba kenda ko initier place on ande na zo initiation ya chef coutumier on a comme chef coutumier zalaki ni nazalaki na DS moko boyo ka na kombo ya Marie Jeanne Bololé asa sirène papa na ye na faire ba benga na kombo ya Koro Dashi Marie Jeanne azalaki ami to pas azalaki pour moi c'est on na salaki ba parti na sinaki na monde na utaki na monde diabolique pour na monde na to utaki eloko de satan azana eloko te apesa rabatu pour ka yo zana ngo yango pour ka yo gozo et na monde na to utaki eloko ne salaki arrivaki pour na kima na monde on ezalaki ni na monde wana na banda ko reglaka na monde wana ko reglaka des fois les 15 na les 30 ozo régler na zo régler na masoko na reglaka les 15 na les 30 maître nazolo belo makambo o ngana utana ngona yo mona mbalo zo régler na masoko oui makile wana ko bimaka les 15 na les 30 na monde on a presque utaka la pour le bien pas de bénéfice à sacrifice bakanga ngai nazala problème moko boizaka na l'état bakanga na bengaka Marie Jeanne Bololé ayaki albi problème ozana ngo eko simba tibiso tozana ba sirène moko tozana moke to kobengelo sirène o te pas to kobengelo maman na biso yenda ko sunga yo d'être na katioto obi ko zaki na papa bengi Marie Jeanne Bololé Marie Jeanne ona ozoloba parce que toyoka musicien fallait pour paema Marie Jeanne Bololé banga betombate ezali même sirène ona ozoloba to eza Marie Jeanne Bololé mososo. Oui, Marie Jeanne Bololé azali sirène il fallait yemba na zolo bela Marie Jeanne Bololé Marie Jeanne Bololé azali fallait yemba o sirène fallait yemba to zo bela Marie Jeanne Bololé mososo. Na zolo bela Marie Jeanne Bololé azali sirène so musicien yeba ngo na zolo bela nde Marie Jeanne Bololé oyo ka Marie Jeanne Bololé abanga ka bitumata azali sirène papa ne na faire ba benga na kombo ya Koro Dashi papa na ye aza ministre ya enfer différence ezani Marie Jeanne Bololé na kenda na komaka na aza na problème à l'état aya ko lobelanga te problème ozana ngo ko te photo benga maman na biso oyo na kombo Maria Vanessa ba benga na kombo Lilith na kombo ezali Obisubiyan oyo ka musicien na biso moko ayemba lobaki ezaleli na yo Maria Vanessa kasi Maria Vanessa wana oyo ka na yende azali mama ya ba démon musicien wa boaka na azali na contact ya Maria Vanessa Maria Vanessa wana nazali na contact na monde lelo ekimisa ngani po to sacrifier bato ba pouvoir to lokai to zwa tiango to sacrifier ki bato pe bato ba kufa ki pe bakendaki mais ay to kenda non solo bela ot po biso to utaki na monde na to monde na ndenge ebite po na monde abi aller soko ki mo zonga lisusu et ça pour le monde diable il y a pas de bénéfice à sacrifice oyo za nango ya opera diable ko zonga silango mais diable ko zonga silango na avance soki nzamba chaki yo na vie na okopela na 2030 soko ogeluka makambo pa na diable na 2022 2023 diable akopesa avance a relève ba âge na yo na monde na vraiment to soki makambo malonga te pona eloko ekimisa biso po bakoma na posa to sacrifice susu bato oyo tozalaka na bango peme bata famille na biso mais d'ailleurs olobi ki okotaki na monde bakoti na nzungu obimi okomi ko régler na sima mais d'ailleurs monte ki vraiment d'ailleurs musika pona isko kimaki te na monde on eloko ekimisanga po basenga biso ba sacrifice na monde ba démon na cher na monde coutume pour monde ba démon na makambo coutume ezali différent pouvoir ancestral ezali makambo ba démon te ezali makambo pouvoir ancestral ezali bankulu to benga ba kisimika ntoto kisimika maza kisimika mupepe kisimika ntia eza binyumba eza be esprit bazalaka mukuse boye aba fanda na kati ya mai babisimbo wana yango nde tosalelaka chaque nation bazana bankulu na bamona na mbanza ko bazana kulumbimbi biso na Congo central oyo tozala mbyango chaque parti tozana ba ancêtre na biso tobela tozana bisimbi na biso tobela bayaka ba répondre ka bato ezala koko na yo akufa oko invoquer ko yapa oselo makambo chaque nation ezala makambo nango oyo ozwi ba nani biso bato mwindi bato bani kimbango yaki po ko sauver bato mwindi pesa nation ezandengwa mais na carte spiritualité ya coutume nde makambo se tozo sala to pe tozo luka ezokende na ngomba na moko à l'aise ma pour na monde ya magie to utaki
bino bazoloba porte-monnaie magique. Porte-monnaie magique existe raté. Porte-monnaie magique ezali uniquement un maître spirituel un monde utaka na ezaka yo mo maître spirituel ezali uniquement na temple na yo. Muntu o azoluka bonheur akoluka eloko eza magie te pas za magicien te. Okoluka ni okopesa carnet bleu du bonheur. So connaissance wana batebele bazalaki na ngoti batebele na lo porte-monnaie magique mona batombela maboma bato bazo zongo penza te pona ni bazalaki na ba maître bazalaki na enseignement na yango te. Ce qu'on a eu porte-monnaie magique existe raté. Non, dans le monde notre outil porte-monnaie magique existe raté. Tous arrêtez la carnet bleu du bonheur. Pour ce que c'est le bonheur. Carnet bleu du bonheur et bimsarambo, mando bimsarambo. Et banda bimsarambo. On a ça carnet bleu du bonheur mais magique est à la guité. Mais maître nani mon fumu toujours dans le solo bien sur autant ce qui m'a que loin qui na monde wana mais ce que comment il y a monde mususu je sais pas parce que le non okimaki je continue qui okimaki ozwa ito ezaki ndeni après kokimana et après kokimana ngai na kendaki na ba chef coutumier avant na kendana ba chef coutumier pourquoi biso aza représenté ya Rose na Congo central bino utaka Congo central biso to saba na Congo central et ba grand maître na boye nga na ibi masolo ba maître belo nga azali mwana ya Sandoum Aga Amadou Samaha oyo ba grand maître Sandoum Aga Amadou Samaha nous avons des descendants na maître bela va ba pela ba utaki na biso na kapo biso to ba na kapo to ko na kapo na nza komi na nzanda siko na quartier ya kapo place ndeke ndoke fanda ki ba maître mususu ba pela ba yiko luka makambo pa grand maître na biso Sandoum Aga Amadou Samara biso to yamba ba maître bele mais oza yesu to kotanga ba komba ba maître moté et ça la une importance mo côté mais na kati ya spiritualité o biso to yebi to pe o biso to salaka na ndenge na biso ya coutume na coutume muntu o akoya to salaka ni biso to salaka na monde utana na magie vérification spirituelle les alani ko ba ko singa ko non poste non prendre na yo ba ko tala ke ceux qui osa capable ya kokota na temple na bango po esprit ya amba wana so ça c'est likambo po ba maître spirituel mais na coutume et avant au sala mutu likamba salaka kalo lukov et ngolo ba ni vérification en général ya muntu eraye eza muntu mususu na vie nzamba chake te azala na mbongo ebele bato balibele balibaka mystification ya mbongo existe la mystification ya mbongo existe pona ni mbongo babimisaka yango me bamispiyaka yango te mbongo okosenga na mutu me mbongo po basengela yango na bakoko to mpe na etalaka étoile na yo bato na vie nango nzamba achaki yo mbongo nzamba achaki na vie akoloba nzambe achaki na okozala mutu moko ozala na $1 million oyo uniquement nzamba achaki yo na vie na yo yoki eluka $2 million ese makambo osesa ekosimba te mpo oza na étoile na yango te soki omoni mutu akei azwi mbongo oyo mosusu ezali na cortegeon ezali babengaka yango bakopesa yo sentiment ya moke avant 5 opela 5 10 okufi sata kokata nde baage na yo yango ozomona makambo ebele na ndenge ya spiritualité oyo bamaître ebele ya spiritualité nde mpe babebisi bato ebele mpona nini muntu avosala likambo fo otala étoile na ye muntu nyonso te basalelaka likambo oyo azoluka soki eza na étoile na ye te kosalela yango te mais soki eza na étoile na ye fo osalela yango yosko so sala babilo no tala étoile ya mutu kasi basalaka vérification spirituelle fo osala na vérification tala ke soki likambo oyo aza nango mposa bakoko na bango bakopesa ye ouverture so bapesa ye ouverture akote kosala soki bapesi te bokosala mosala te sikoyo na minute oyo fumu yo sikoyo oza chef coutumier na minute nazali fumu oza mfumu ya Congo central ya Congo central naza na village oyo oyokaka nzamvu ete na minute oyo nzamvu ete na minute osalisaka nini opesaka bato neti nini biso tosalisaka physique mabo tosalisa mpe na spirituellement mabo tosalisaka na nzete eza maladi mosusu moto maka mbasu eza biloko mbasu banzoka eza biloko banzete mais oyo bamakambo mosusu bato balukaka e baretour d'affection ye moto azoluka na promotion wana ezala so nzete te wana fo tokota siko tobenga bankulu babisimbi tobenga baya mpo bapesani bapesa ye nde réponse barépondre ye na oyo eyakoluka epo bakoko
ezalaka ndenge wana biso tosalisaka nyonso état spiritualité mais avant tosalisa eloko faut tosala yo contrôle spirituel contrôle na biso ezalaka tokomaka na likasa ya lembalemba tozwi 50 fois tobwaki tokomi kombo na likasa ya lembalemba tokomi na kombo ya koko na yo moko ofoyeba oyo akufa se papa na yo akufi tokomi komi se mama na yo akufa kasi faut tosenga nzela permission epa na bango ebele bakenda koluka bademo yo okende kosalisa makambo to po luka connaissance okende luka osala collaboration na demo oyo oyebi famille na ete akopesa oni akopesa eloko mais musu basalisa rappeler simbaka ça kepi na boye bapesi ni kombo ya koko na kufite uma papa na kufite mama na kufite ma papa epesi pe kasi demo ya rani ka pona kobebisa ya siko ntango yo lobi obaki likaso ngosinga permission te pa bakoko ne bakufa zo bakoko ne baboyi kasi makambo ekosala mate oyo c'est bien clairement bakoko no baboyi oui makambo ekosala mate oyo zoloko bakoko no bafungoli nzela te ezalaka ndenge wana na spiritualité balobelaka moto clair avant asalisa likambo oyo ezali spirituel. Ok, merci vraiment Maître Foulou, donc toujours dans l'émission Nabiso. Maître, différence entre magie, na boucher coutumier, différence entre kodia, na ba magie, na magie, ba porte-monnaie magique, ba biloko, multiplication d'argent, ba kodia, la différence parce que les magiciens les chefs pouvoir ancestral ils allaient pouvoir ya famille kodia chaque famille ils allaient dans kodia na yango les aba famille mususu akoza na kodia mbongo te mais kodia la bango ezaka énigme ko podia biloko ba mususu bazala kake ako résumer ane na zabo fona ke teka marchandise na kini mais na marchandise akeno teka na kina azana zamba na ya munene akozwa kodia na yiwana akoloba pon kodia balobara bamususu bazana kodia ya kopo bamususu bazana kodia oeza ba jeki butu bamususu bazana kodia oeza ba meme balobaka na kati soko lobi nde makambo na yo esala mais ba mususu kodia mbongo ezala ni faut ça la billet ya pays oboyaka okoti mbongo na kati ya kodia wana osengi na bakoko moni mbongo ekomi ebe les codes de travail ndenge wana na monde ya magie oyo zoloba mi explication ya mbongo na monde ya mi explication ya mbongo ezalaka te mbongo babimisaka yango me ba mi expliquer yango te po diable atindaka mbongo diable azwaka mbongo ya mutu te be esprit po ba ya na monde ezalaka énergie on basombaka ba parfum bosomi ba bougie bosomi ba chula ezali ba solo oyo bendaka nde be esprit aya nde kotika mbongo apesa ya condition a condition esprit eloko nyonso to ya monde ya magie elukaka kama kila fo mutu akufa ata esprit apesa yo mbongo olele lobi siko yo omoni avantage siko des avantages na ngomba lobila bilote pona ni bimo ya ka pona avantage bozwa otamla mitoka opela siko des avantages siko botumisa ka pona bantu bakufa kaka na monde ni zala ndengwa na kodi ya pe batu bakufa na kodi batu bakufa te pona ni kodi pe bomaka oyo bomaka ezali ni kodi ezala na règle na soki koko na bina cheke kodi enigma chaque année faut lire na muntu na famille ekolia eza ba kodi mususu ba cheke enigma ekolia muntu te ale kodi avons wango yango na biba sala kana no verification spirituelle ba verifier nyonso o etali spiritualité oyeba siko inechi yo bona kodi ya biso kodi ezali pesa ka kodi ya to fongola nde muntu chaque famille eza na kodia so na kodia ya famille faut to fongola onzela pour sengelo permission na bakoko ba pesa yo siko pour permission ouverture za kodia au saela yango ezala nde wana mais siko est-ce que il y a pe ba prophète na bi ya mboka na biso ba pasteur mboka na bino ba ya DJ pa na bino ko zo ba biloko bon pasteur ya ko zo kodia te pasteur azoka pouvoir pesa lendo pouvoir ezali lolendo eri ya koya epana biso koya na maître spirituel koya chifumu nazala posa na koma komonaka nazala posa na sala miracle ba pasteur obayaka ba obalobaka komba Jésus Christ apamba basalo différence pour mutu alobi komba Jésus Christ Nazareth abengi le vrai Jésus abengi force ya Jésus Christ Nazareth mais mutu akolobono de Jésus apamba Jésus oto pesa bango eza Jésus o benga na komba antichrist babenga na komba Seigneur zaza na seti mutu na catholique azali Jésus oyo so mona bébé o Marie asimba yona babenga na kombo ya Jésus babenga na kombo ya antichrist wana na catholique na kata église catholique Jésus on peut ba pasteur ebeli ba sama moni au nom de Jésus pas un chef d'esprit
esprit oyo eza na nzoto ya moto eza ya moke na mokonzi eza maka général na bambolo moyo bacolonel place général aza bango balenda eza te esprit wana mpe eza ndenge place jésus wana azalaka oyo balobaka jésus christ ya pamba moto aparetaka wana ezalaka antichrist mais pasteur oyo asalaka miracle ya solo akobengana esprit ya mabe na nkombo ya jésus christ ya nazareth omona forte mosusu eyaka place bademo bazalaka baningana parce que esprit wana baninga koyoka nkombo wana te bademo nyonso presque en général na bino nyonso pe ba chef coutumier te chef coutumier te biso tondimaka jésus comme prophète mais tozwaka nde comme nzambe te biso nazo expliquer grandeur na ye po toyebi grandeur na ye toyebi de baza de elle a dit jésus christ nazareth oyo original elle a dit jésus christ ya pamba oyo azalaka na antichrist azalaka na seti moto oyo topesa bapasteur yomoni pasteur ayeki au nom de jésus pamba bu moto akoye pasteur azobeta pochette akoye basalaka pouvoir ya jésus christ nazareth nazareth tu basala jésus christ ya pamba. Est-ce que le pasteur oyo ya mboka na biso o bayebani de bayepa nao kozwa ba pouvoir wana na apesi baprophète ebele na Angola kisi apesi bapasteur ebele mpe na bebisi na balubumbashi bazali lakini apesi yo chef coutumier bebisi bapasteur bika pasteur ebele bebi tobebisi na nini topesi bango pouvoir ancestral bazosala miracle bayebi ke nyonso wana bosalaka wana oyebi ke non un jour okufa po ke lifelo lifelo mais nzambe alobi bato oyo bakokenda lifelo oyo baza na bapacte basili na bademo jusqu'au sina parti na demo te nakeli lifelo mpo yo sina parti na demo te omondi na wutaki wana nazalaka sokuna te ozakaka na monde oza te monde bademo eza monde bademo te ndeni nayebi te différence nini wana nesiko ozalaki nesiko ye yera eloko moko osenaka makili esika na mpo bando osi makili kuna makili eza te kuna na kuti makili ezalaka te mais na monde wana tozalaki makili ezalaka te bongo soki ozwi na ntango akala oyo tezalaki soki osali masumu nzambe bango elimbisaka bato na batravers bameme okata meme bokati meme masumu elimbisami coutume mpe basalaka chaque coutume ezalaka makambo nango okokende kobala mwasi bango balanda sena coutume na bango bayete biso tolinga ngulu osomba mpo nini obala mwana yango te chaque coutume ezalaka makambo na coutume eza eloko mosusu bademo biso soki tokufi nzambe akosambisa biso moto nyonso mais sauf kaka moto aza nde na contact na bademo nde nzambe asambisaka mais yo ozala mpe na bacontact na bademo te mino aza na contact na demo te balobi tout ministère reste membre mais nasalaka so baconjonction wana te nazalaki nango soki nde nasalaka baconjonction wana nde nazaka na monde wana nabimaki déjà soki naza so na monde wana naza na monde ancestral nazobenga babinyumba nazobenga bankulu bazoya bankulu bafali mpe voyage en astral tokendaka na voyage astral sikoyo eza voyage moko ezalaka très dangereux na spiritualité na ndenge ya kibokoko po soki topumbwe nakolonga awa esprit nango ekeye ezotambola parce que eloko etangaka biso ezalaka nini baétoile d'araignée omona banzela na baétoile place ya étoile d'araignée nzela basalaka wana soki okeye wana okangami ozonga suta esprit ne ekotikala wana ezalaka mabe kobimisa esprit okendaka kosalaka voyage astral nasosi koyemoi elo dossier wana esingaka ke fo bimisaka esprit noke te moto akoya na dossier nakobenga bankulu nde bakokende sosi bankulu bakoki te bankulu nde bakendaka mpo bankulu bo bakoki te bakoki te marishe na biso ekenda koki te marishe azali demo azali ji azali demo mais azali nkulu te mais eza bamondi na monde wana towutaki soki ozwi satan babengaka empereur bezebutu babengaka prince bademo omona rock oyo batia na france yango babengaka le grand duc Astaroth batia na France wana le grand duc Astaroth babengaka ye siko na kati ya spiritualité po bazalaka na cet esprit nalinga soki otanga mpenza bakoma mpo toza na cet esprit oyo barepresentaka diable toza na 24 veillard na bango badescendance na bango ape tobandi kokita po baesprit oyo baza na mai baza na mopepe baza na moi to batambolaka bo baza baesprit moko baza uniquement na mabele po eza baesprit oyo bazalaka na enfer po baya na mabele ndiaka bango temps eza baesprit mosusu abeta 10 ans ayaka na mabele te ayambaka bademande atindaka baesprit mabele basalaka baproblème ya bato oyo baza epa na ye bayakoluka epa na ye suku na monde wana oyo biso tozalaki ekosoloba ke marie ne bolole akokaki te abangaka etumba te ezali niveau chaque place na place tozalaki na niveau na biso balobi obisubi yani omoni ba homosexuel ekoma ebele moto aye na homosexuel wana ezali lilite
limite wana yokaka yende ayina homosexuel na mokati ya mokili oyo aya kobebisa bapede na bapede emoni baformule bambwa eza commandement ya Lilith nde aye nango mpo Lilith ye nde adominaka makasi na monde na biso yo za sko chef coutumier. Ok, merci vraiment Maître Fumu, toko ba toujours na émission. Maître Fumu, il y a ba magicien belé ba otape ba Congo central toujours mona ba toujours yamba ba plateau na biso ba zolo ba leto to beta lisolo ba mboa wana zaki machemo no to ya mabika na yaki na utaki Dubai akina opesa ba kisi wana ya bamboa mais yo siko na yebita za mto Congo central siko yo par rapport aux Fumu comment ba magicien Congo central bazoya par rapport ko se ko la tsabiso ba idéologie wana. Mais yo on dit la paix ba magicien là ya Congo central ou Congo central. La classe est la différence. Et ça va te nous ça atteindre la première à la 6e des humanités. Et va te nous bazana licencié dans spiritualité. Tous les magiciens au Congo central na banga moto te pe ba yebe kande na ngala penza ba chaîne été. Tu yamba bakaya ba tebele o ba yaka. Ba mettre mususu ba yaka kana unique ba leka ka bela ba chaîne bazoleka bazoya ba mesa mais bazama misala mususu ba koka te ba benga ba fumu biso to sai ba misala mususu mama olobi magicien mo akenda ko pesa ba te kisi sungu na Dubai kisa bambo apesa ba te kisi bambo c'est lo ya lo ba o pesa kisi nga mwana za na ngai on doit trouver que un fumu de que na Dubai o que pour ça no ticket bon pe fourni wa no sali akenda ki Dubai so ba bebisa keza mabeta bebisa ki baki po so pia mtu former wana na mwa so bebisa ndemo mais na magicien tout ba uta ko santé na sana mtu na banga na wale kuna connaissance spirituelle à santé. Ok, mais si on dit ma paix ba kimbangiste on dit ba neti kimbangu na ndima kimbangu oya lata liputa oya sala miracle wana ndi ba ebo o squad minicho kimbangu minicho on dit ma so yo zo la jésus comme na te aux émissions te ngana journaliste te la question ma question ya ngai ba réponse ya yo ngana yebiso kimbangu o azaki siko o akimbangu azaki siko est-ce qu'on dit ma kaita kimfumu nandi makaye etake azokamba église kimbangiste on dit makaye te ndondi makaki kimbangu différence ni entre kimbangu ndondi maenda nzambe te po nzambe c'est une question là. Est-ce que kimbangu lobiki on dit makaye la tiliputa wala miracle nandi différence ni zana kimbangu o azasiko différence ni za on peut savoir la différence na lina ukota mimi na babi lazali fumu azali na penza ukota mingi te kwa zali chef akamba ba église azana me ndimi ebele ba ola ndima raye etaki nzambe bangoka ba opa zo ndima etaki prophète bangoka différence ni zana o azali siko kala o siko différence ni zana bazar religion moko o kala ku fatike différence peut être différence c'est bien c'est que l'église kimbari c'est kimbari c'est différence parce que non c'est comme si on boit aux aminicho tenga bina so ko boya ina ko boya yake maka asande nzambe te obanga na banga muntu te na ko boya yake asande nzambe te po msuka lo baka asande nzambe na bi epa na landa asande nzambe te soki on dit mais pas asande nzambe est-ce que on dit maeta kenan etaki na ndime etaki azali chef spirituel so kamande église kimbangiste bon di mabembe mbengu na ndima ka epo aza ancêtre esili mais akufa te mbengu akufa ebi akufa te akotaka nde na mai akenda kasela biso ba yo mona cimetière na mbengu akufa yo mona cimetière na mai yo mona cimetière o mona cimetière mbengu kinozo tuni so mona cimetière na ye o mona cimetière mbengu yo ndio kufa nde yo ndio akufa akufa te akufa taza azana mai ne azana mai na sapon pour marcher iska no mbe wazala ezaka foli solante wa dawo kutana déjà
te tokozwa bato bakutana ye batanga eza bapepe kale bamabilo c'est un peu ça bango bakutana na bapepe kale bamabilo bakutana sikosoko obandi kosala bainvocation na mai obandi obenga mbelombengo akoya te omonaka babisimba bakoya oyo mikima mbelombengo pouvoir oyo azalaka nango bato bakonjaka basili basala oyo ayaka sute akoma déjà chef na kati ya mai aya sute akoma ne chef na kati ya mai wana akendaka mission batindaka ye eza mission chaque mona oyo basete monaka kolombi oyo ndako wana etongama yango moko eza bamission eza bamiracle nde ya nzambe po maître spirituel oyo aboyaka nzambe aza maître oyo aza nini pa maître spiritualité nyonso tofo andima nzambe ale okomona makambo nyonso okosala mpe kosimba. Ok, maître question sur kezali avant que je te l'émission à biso différence entre les jeux magiciens entre les magiciens na ba chef coutumier na ba disciple différence ni les armes là il y a la kisimbi plutôt différence ni les armes différence les armes ba magicien ba ça la ba pouvoir mais ba ça la ba démon ba pratique au Salomon asala oyo ba Suleiman a commandé ba démon ba pratique au Salomon Salomon prophète Salomon va pratique oya faut ya commandé ba démon afana na ba démon ba tongile ndako place on mona raye ba livre oya kanga la reine du Saba pour histoire monsieur tozana connaissance on wuti to yebi yango la reine du Saba ya kanga ba livre na o Salomon abomba pour Salomon ko kufa ni era kufaka pour Salomon kufaka simba ka nzeta me kufeli ba ji ba mona prophète ça ici nous Salomon zo bouger era simba ba zo kipe na ba hote era kuyaki parce que jini siko ba comprendre que Salomon akufa ya Suleiman ya Salomon ayako ba jini nyonso basangani bayako senga prière pa nzambe ke nzambe limbisa biso masumu kotindi la biso sous prophète te a commandé biso te mais anyoko la biso te ndeke Suleiman anyoko la ba ko Suleiman soka tindi eza ndege espa tindi olekani punition anyoko la ba ngo makasi yango siko basenga ka permission pa nzambe basengi permission pa nzambe nzambe ndimaki prière na bango ayango mona ba démon ba ya yango ba démon ba ya koma ko lia batu pour monde invisible ndenge zala muntu ndenge tozana normal tozana biso ndenge tozabo maître spirituel ok comme déjà maître spirituel na ndenge spiritualité ok ko ta na monde wana okoluka na ba démon na te parce que loki bango ezama ka yonde obengi bango makambo nyonso bakolobela yo faut otosa yango mona ka batu bakufaka yango zo mona makambo mabe et pour chaque démon na démon azana comportement na ye oyo azalaka na bakese na tawa na siko bisimbi bazani bisimbi ezali ba esprit oyo bazalaka na se ya mabanga bazalaka mikusi oyo diamo bazala ba géant ba diamo bazana mipapu mais bisimbi bazala mapapu te bisimbi bazalaka mikusi bazala na se ya mai yango siko mona na chaque famille ezalaka na nkodi wana siko yango bazala eza kinyumba wana siko ezalaka na chaque famille yango bazalaka chaque famille faut bazala na chef de famille vous en chef de famille, pas contrôler la famille. Alors contrôler la famille, on a une spiritualité. Il y a une différence et ça. On retourne ça sur nous. Ok, merci vraiment Fumo Toko Mavata Moto Kabana. Avant d'abord la sila nayo. Neti tant que Fumo la carte de la République démocratique du Congo aux Otala. Au côté de la 5 pasteurs où il y a vrai où il y a dit que Fumo bana botali ke non o ya ya foi 5 ndimela ka ba branami Cécile. Ah bon na ça c'est une église ndimela ba branami Cécile et bon ba chrétien de l'église non le gars on a ndimela Cécile Fumo moi je le bilo on a ndimela ra Cécile. Ok, voilà Fumu donc dans cette émission la bisomo il a fait cause à la nini par rapport à Mambo sur le Beli ceux qui battent bani bazoayo ba cause on numéro Fumu ils affiché la bande d'écran moi il a fait cause à nini par rapport que non toi qu'est-ce que Fumu ça la caille tout Fumu azali awa asa esamba na mutu to maladie surtout et dans la spiritualité faiblesse sexuelle Fumu salarié tout d'affection na salarié promotion na salarié ils ont la poste ya code na salarié 15 ya lolendo na salarié ils ont la poste ya promotion divine na salarié protection divine na salaka so ils ont la poste ya Fumu numéro ya Fumu ezali kaka plus 243 89 56 59 981 plus 243 89 56 59 981
numéro ya fumu yango biso to sala makambo physique et mambo to sala pe makambo spirituellement bon mais en fait to sala les kamara biso na coutume et lukako otinda non poste na pour na mboka oyo boto so bien mboka to tinda na kombo ya koko na bino oyo kufa consultation spirituelle pas na biso sala nango ofele ezala nango gratuit to sala yo to taleli yo mais pour makambo et sala mande lukako so mabatsa makasi be bitabo na so lukako so fo ozala na possibilité pour na basunga na ndenge ya spiritualité. OK, fumu ce que tu n'as pas nini fanda na kim na fanda na kim te na mitu na zana ba Kongo na Kinzamvu ete na cité Kinzamvu ete tu connais oyo fanda na capitale tu fanda ba no so na ba esprit non souvent ce que bankulu les hommes esprit musoso te bien ba bisimbi ba fanda ka mingi na mai place silence ezali so ça ba côté makambo to sala le ga fo place kimia so côté place kimia olia mo ata ya on te fanda ka kuna ba tebele pe bayaka ba jipi pe bele kota ka yo tiki la biso ba o ba tiki la biso mais fumu net nga bona plateau ozolo ba no bien mais nga za na net Saint Thomas to ba yise que non Yesu asekwi on dit ma pe que religieux kwa Yesu non on dit ba ngote ka akufa asekwa pendant 3 jours et puis mataki na on dit ma ngope bon nga za Saint Thomas il faut la monde na yebisi que Yesu asekwa bité asekwa ya kindaki ko mona mais ce que l'on est prouvé que nous avons fumu parce que la démonstration na ça la raison démonstration pour la poutine démonstration na biso zanaka c'est monter à le cambo ou ya komona ya ngonde a repesa témoignage ba sala ba démonstration ce sont des magiciens président de la République a raté au sol accident a bien c'est ba magicien te ba bien c'est ba chef coutumier est-ce que ba bien c'est ba ngoko na ni pour la nayo poza ina kati to za ina kati te pouvoir ancestral endimelaka moto nyonso chaque mboka c'est ozaki ozana mukia toza mukie te oza mukie parce que la bengi ba chef coutumier ozaki kana bazaki puissant bazaki o bazaki élevé la spiritualité moto aza élevé azaki moto aza mukie parce que yo kena différence ezalaka ni eza ni différence ya connaissance mwana moke abetaka lokola mpe babina bamosusu baza likolo baza bachef coutumier ya likolo ndenge yo olobi likolo par rapport ya âge par rapport esusu ya place bazali na relation oyo aza nango mais eza na bapaster mosusu bao bayaka to mpeza na bato mosusu bayaka balekaka epa na bango to balekaka mpo na biso bango na vie na village bazwaka likambo yango na facilité eza na bato mosusu baza likolo basengaka bango bamonta mais epa na biso tosengaka biso bamonta te mais biso oyo kaka balukelaka biso yango mpe kaka bapesaka biso eza nango pouvoir ancestral moto nyonso aza na posa ya kozwango na facilité mais afin tochite chef de l'état donc abingisaki bino mpo ani abengisaki bachef coutumier mpo na nini pouvoir ancestral etalaka nyonso eza na mabele ya mboka na yo eza nde wana abobingisaka pasteur abengisi bachef coutumier mabele toniatelaka kasi ezali coutume chaque mboka oyo moto azokende eza na coutume nango ok numéro ya téléphone eza plus 243 89 56 59 981. Ok, numéro ya maître Fumu est affiché. On a sur pour ça il y a contacté maître Fumu azana bobenga azana ko yamira na mituna na bino au monde point que mituna moto tunité maître Fumu azana est toujours dans le barépé si solo mupuya. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre MB serviteur Dadi Mokoya. Je dis un grand merci. La servante de Dieu, Maman Tiffany Mokoya, pour la confiance au Pessinga, Gira, Wazasi Makame, Alain Kakala, Maman Esther, Pessinga Wabino Bambote. Nous sommes toujours dans le Bavoto Kabana Bino. Bafwa, Bachala, vite Mikole. On se retrouve à la prochaine. Bye bye. Mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangata nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokontima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo bateli le nazarien lipamboli oyo mona na katempeni mama kandelobi koleke mapapu masope mafuta tokokisitana longo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai